Mikolo mileki bantoma ya kolo Congo démocratique ba uchi ko pona mobeko ya maponomi na yango biso journal télévisé le collé ya Congo to solola kina mokambi ya lingomba politique ebengami kibunge kabeje na bokuse olibaku me tozo ki makanisi ya mwana mboka Martin Mukonkole po ya likambo etali mobeko ya maponomi yoka le collé zala tikala koyeba kezali loi et violer d'abord constitution mboka na biso tokoki kondimango ata mokete biso toboyaki e tobwakisaki deja likambo wana eza na ntina na yango te wapi osi omona loi d'abord constitution elobi ke yo soki oza moto ya parti politique okoki kolakisa elongi na yo soki oza moto ya regroupement politique okoki kolakisa elongi na yo soki ozali mpe oyo babenga na lopoto indépendant okoki kolakisa elongi na yo lelo role mpona circonscription électorale wana oyo kokoma motuya ya 1% basengi ya 45 millions par exemple jamais okomona circonscription électorale oyo eza deja na 450 000 d'enrôlés ou 450 000 d'enrôlés eza te lelo ye indépendant wana bokoboyela ye azala moto akobimisa elongi na ye na mboka epona nini oyo nyonso balobi wana biso tolobi ezali distraction yango wana tozosenga na peuple na biso ati ata matoi na eloko wana te andima te eloko wana te parce que ezali makanisi ya banguna ya peuple baoyo bazali na bokonzi sikoyo susi na bango ezali ya konyokola biso peuple ya konyokola peuple na biso biso tolobi eloko wana tokotelemelango Epa esusu Martin Mukonkole, abeti sete po ya esaleli ya maponomi tope machine a vote. Yoka yendenge abakisi. Machine ango a vote, okome mango ti na mboka. Na kopeso example muke, okende na Bujala par exemple. Oke kuna na ntunta milenda musika kuna. Okokuta mama oyo ayebi eloko te, iya ayebi ti na machine a vote. Oye akokendeke na vote, paske asi ayebi akokende kotia, ya ye... papier lokasa ko yebisa témoin ke komelanga ikombo ya songolo siko machine ngwe ko sala nini pa mama wana ezali batrikage basi ba prepare ndivu a tricherie mobimba talaka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana.